kaka yoyo mbule komi kopusana na kombo ya bolingo notonga mipamba isolo ya jana buba efami lokola baba na maboko ya bato yana soki eza yo nanga mwasi falalana komi kobanga mbula. Saka kimya Yahweh eneo pesaka esengo Yahweh eneo pesaka bomo imasia Yahweh eneo pesaka elonga Maman, pardon. Maman, il dit carrément, pardon, yo, eloko etula o salité la buki tonga nanda kuna bino obandola na mobile. Omani ki peka mobile nanga. Yokana. Ki cheso mbebi na sona. Mama peka mwana yo. La belle moni misakiro ezata la liasi. Mobile ngo so mobile. Mama mobile nanga ina na nzimi ebalaka bongo to banda na balabala suka longo suka na église. Omoni mono mukuse o. Tala. Basake kama mangano. Oka tambanga. Omoni suko sangeleng. Kobo za kebele. Mama tika na beta mwana yo mwana mlingano. Omoni yo. Na beto na pong na bino mama. Yo. Mwana donja yo dinga na beto na bino regrete. Mama kama faut moi la topine de la balabala pour violation à domicile. Faut moi to maman na pete na mitu na yo mani yo na pete ma frère. Na pete ça le lote na yo biso. Na pete. Longa yo na pete yo na fond na buna bino de. Tobi na balabala na pete ma frère. Steve musi ba yebi na pete basi na bango yo na mama na ba ma kapuna. Yo faut moi la porte bino pete yo. Na ba mo to sa na somo. Na pete ma bino. Na pete ma bino. Mwana Dominique Mabwa. Dominique Mabwa.
cours les ateliers là? Non, bah ça, moi, détente, pour ça, lundi. Oh. Tu as fini déjà? Presque, mais on est en retard, hein? Ah bon? Je pense que comme ça va. Bien habillé, chérie. Trop chic. C'est bon, parce qu'il m'a pensé, moi, hein? Et ça, tu as pris la vanille cassée. Voilà, c'est ça que je voulais aussi te Le parler. collier qui vient. Écoute, Nandra à vivre frété. C'est pas bon. Il faut l'embarras bio. C'est pas normal. L'embarras vivre frété. Trop de formules, ils ont fait ça malade. Chérie. Tout ce qui est bio, sûrement ça passe, hein, mais pas des choses formelles là, ça va pas. Bon, là qui. D'accord, chérie, bonne journée. Allez. Il va y avoir mon amour. Allez. Je t'attends. Hein? Ok. Article 15, maman, débrouillez-vous pour vivre et au Lukaka. Débrouillez-vous pour vivre. Non, yo comprends. Malawi Malawi. Yo kasi na iba chez nous. On va se na chez nous. Moninga ba jeune banana ba ngana ba $5 na mo. To ba ba $5 na vandi na bidé ngani. On va pire à 3500. Là il y a $5. Il y a 3500 ku ya lokuta ya mbata. Eh baby. Bonne news on dit manga ite mama. Non dis-moi point. Donald Trump azopengisa nga. Kuna mando betsa DVD ya. Tala ko sala Donald Trump ya muninga lo. Te oh. Aza muninga lo te po azata na numéro lo te ayebi ata yote. Ayebi ata te soko zaka na mo. Oyebe lo nini nga na china. Eloka boyeke ko sola na Donald. Yo yebi. Oyebe lo nini nga na china. Oyebi so azana. Na yebi bien. Oyebe lo nini nga na china Malawi. Chini na favoriser bafricain pour ba voyager kana. Na avantage no. Tala, ezate soki ozoloba nazo kipe te zake no ba. Na yebi tala na soda te na mona mtetela na soda te. Olingi na belela batu ke makama malawe neza ya lokuta za jeto yoka na boto lia babo. Yo no linga nga solo. Makambo sala nga nzela. So nga linga ko te. Ndina beta kale. Yo beta. Mama. Amo sina nga linga nga. Yefa ko pesa ngambo. Yefa ko pesa ngambo. O pesa ngambo. Fuka mo pesa ngambo. Yo. Pesa ngambo na kuzokso. Zela na basi. Yoza mga sina nga ibe. Kuli nga ko sika. Kwa mpamba te. Balu. Eh. Na ko se mbongo lo nga. Na beto. Weluka pona kiba. Nasi ko kama photo. Bon. Bomo te bobo. Pesa ngambo. Nadine mama na plamidia sana lio. Apina nga bande ko nga bazana Kishasa. Balu ka ba matena na Malawi. Akuna na usale fo una benda bangobalia. Bayana lio. Atinda mbongo. Atinda na mbongo. Na ko matata senge kuna yini mzani. Ntango solo babongo na yeba tena sa liboke to mbisa ko kauka to lituma na yeba tiso na saloni. Omonde na oloba boy. Na na poso loba kutu te na zani na posa mbongo na za poso loba te. Pesa ka ndembo. Baby. Ona ngoro kusanga soni nzela. Pesa mo pe Valero ba to pesa. Si Nathalie lembe raison. Ah mama. Oui. Baby. Moi ça taille na ngai. Tala yo. Tala batay no pe kuna kamo yo kati. Ngana mo sa tay na yo. Mo sa tay na yo. Ola na titalo. Olingi na ngata na komo na konekinga mulai. Ngana mo sa tay na yo. Eza mbasuka na yebisi. Izela mbala suka. Nazanya kusa mbongo na kusa kubinga ngati. Pesa ngambongo. Exactement quand on était comme 3000 euros. Ça la masala na oyo. Yo zia musuka. So pe si bon que était capable. Ah. Oui, puis Valero. Un bon marché avec l'argent. Ça l'argent sans. Django le roi de Chicago. Eh, on peut dire à maman na yo. Le roi de Chicago. Django na ngai bébé. Maman na meroti côté on va dans 2 semaines quand. Eh maman, papa on linga. On linga te. Nadine Bola chic dame. Mama Cc. Asenga libita sela Django makambu akende. Ombala boy. Abiti na mesana mwana ngada ndi ngana na affection mwana epi mwana nga mobali. E bongo aya awa ndawo linga. Eh mama, aboya bongo ye koko moye ye aza koko. Ye aza mwana. Ngai na sana bizo pe koko na ta 2 semaines pam. Abana. Jango ya pa koko no. Olinga koko. Jango le belinga koko. Ozo le bolinga koko zonga okoka wa.
Django le roi de Chicago moi koko nanga mama likambo te ata papa na mama lingaka te mais ata 2 jours apart lelo atikali awa wekozwa elobi Django wana il faut na momba vacances mama parce que bazotanga nani to profiter kuta uti classe ndia olobi to ya ko rendre yo visite Django mama biso awa provision ezate ata 100 francs présent dans un beauté l'eau ceci faut esili ate eloko pele ezate longo tolala kaka na kwaker yebanga mama no nalingaka na mingi kwaker te nasalaki tu nazwaka bilgiri yango nalambaki lobi nalambi bilgiri nanga na meli nalali sikoyebi lelo susu nakende koluka bilgiri yango mpe koma pasi bilgiri mpo zwa yango na kisaso ekoma tonakende kozwa yango wapi tina mbinzi sikoyo lelo eza te bilgir ono ozokaka bilgir eza nini yango potopoto te mwana change kombo te potopoto moto tozakolia batakalaka bakoyeba yo koyeba te olere bilgir ezalaki na kati ozalaki na 6 mois okoyeba ngo te wana seke eza bacombien wana ezalaka nango mwa moins cher mais kaka nde besoin nanga provision ezala na ndako na fille provision ezala na ndako mwana na kotalaka malheureusement nayaki kaka kotala yo nasatandai te ke doléance ekozala provision bilgure mais mama prochainement parce que mikolo tozosouffrir mama omari mikolo nyonso ezosimba te akende boye aoya boye kolela na kolela mikolo mpenza toza na mbongo te mama tozosala boye ntango kuna aza boye mo atikali na so combien na minerval fo tosisango mais bamoye eza te mama nzala mpe bomaka te mwana na ngai oza mwana ngai liboso ngai natikala kaka nani noko na bilali kozaka biso mibale moto aremplace baleki oyo mosusu enga balanda sema ezali yo oyebi remarke moko nasala yo okabelaka ngai te naza mama no nasala nini oyebi moko nabotaka yo volke tombokaka na goma me nga nazala mpasi ya kobota yo bamama mingi mpe bakufa mpe na kati ya ndako me nga na mpasi ya kobota nazobota yo darling nasala mabe te mpo na bimiso na mokili mabe nasala yango wana mama ozolubutiki na bandone yo nze nalingako te mama so nalingako te na oya otya makolo aa te so nazokabela o te aujourd'hui ya mboka ndako eza ya kokauka ntango na ngai kangaka motema nasante boye mwana na ngai olobake toza na crise me nga nasalaka te nga navanda na ndako nazokipema bandako nazobokola jango omari ndasalaka soki aye aza na mbongo akopesa ngai mama nga na opimelo te me soki mbongo eza te mama nosuka nzambe alingaka bakisilanga mikolo ebele nanuna mbango te me nazomuna mpo na pasi matame ezokita nzoto eza kwafapo moto aliaka bien age epusani yoko tota olenga tosali gene ta 1 mois me ngai nakosala gene ta 1 jour mama oza na espace monene na nsima ndako nayebi so lona bamatembele bandunda nde baninga mosusu basalaka na nzili brasserie kuna lona ekobikisa yo olobi na njili brasserie o nzili brasserie te loba na kaka mama ekende nota na maduda okende kosala bilanga kuna ovanaka na bishasa te wana na koyoka comme ça so bebe aye otinda ye kasala yana so nazomwa solama omar so mwa mokie komonana natindeli okasi mama olobi yango baliboso tolobaka bisovanga bongo na kotindela yo otindaka ezali mama na kokanga motema te jango na otindoli mputanga ya kala batongolwa bakosi ata babakosi esila valere yo kozongisango yoke jango yo kazaza ata maboko akoko ne affection amitiki mama biso oke ya mitopa jango nana eloko akopesa oke koko na ngai iputa na kotindela yo batongoli mpeka boye nango ata 5 mama meme bayo mama nde tosololi okosana te attention obota mwana mokobota motema ya mwana te osouffrance na mbinga na darlingi mpenzaka mama nazozwa ata elikuta pamba te bato omoni odo ya Simon Ikele depuis na matisa bandeko na ye na poto azala calme peti na nga yoza peti na nga azala calme okosepela tisiko Simon Ikele asepelisa ngai te yango wana nayebisa yo
yoza mwasi na nga leki bafoto nyonso nakangaki yo en tout cas c'est bon nga kutu na nga na problème te parce que nabetela mpe copine nanga azalaka na Londres masolo kaka eleve loterie ana bandeko na Kinshasa nabengi Mifi Mathias la star de Londres nayebisi Mifi Mathias Missouri mobali na ngai aotinda bato na Malawi ye mpe aintéressé nango alobi à Barcelone nana bapetite sere bapetite frère nanga kuna na kine soki moyen kozala esenga nini po bango babeta tatu na Malawi à partir de Malawi bakokota bato ebele na okotisa nga nese Mifi Missouri naeseki ezala posé nga na osolola na yo yango tomonaki nalingaki koyebisanga soki neti ya na poto aleki ne baosala ndeni kandi biso tosala kasi te bango ye aza na poto baleki ne baza na kini awa kasi ye po atindela mbongo soki atindi mbongo baleki na ye bakoya omemi bango na agence omemi bango na agence nga na kokanga bango bafoto après tokende kosala bebe nozolo bamarché na obenga même Chunela Kabeya na kati ya Canada akotindelo bamarché chéri il faut ça babi l'homme doit se battre oyo ozosala nde vi mobemo ya mobali yango wana parce que nde ozosala makambo na yo ozosala badefi loterie na yo omonaki ede kosimba bebe zonga na mwa pose zonga pose chéri nga bapose nanga na bena kotindela yango bato teke bebe bike nga kraka yo ndeti nakufa yo ata batie fungo na nguba na préféré nde yo kanga bebe je t'aime mon amour kipekapeka nga libala na nga na yo to invité délégation euta Paris bachampagne yenga baokita ya pekose bapose nango na yo ozongo ya mwasi na se nange eloko te nayeki nange mpana kanga bafoto oza sante bien zela boma foto na ye zela boma foto na ye benga mwasi na yango na beta aga mwasi na nga yo kati point lana si na beta yo siko mwa bato na balabala boleka bokotala eloko evimba boye ya ndumba yo na be mabi lana se unyukula ngo bepoanye lokwa boye nzambe nazoka yo tana sotele omaninga anga bitumba lokwa lita ukasema ikeni no yo finance na bina se finance sope peka bebe aza mwasi na ngati zela onala kusoka foto na kasi na bila na se et puis quand on a fane leo na sane ni nzambe na ngai kadi nzambe na ngai yo kadi lui sa boye na yo aboye na linga nga mona linga okanga po sala yango bien siko yisanga na sala yango bien te na tuni yo na sala yango bien te classe ozolinga kofutela ye te sikoyo akozwa ye mpo yo olingaki bana koteka mama ngana obanotekana nani natike mpe bavoisin bakobebisela mwana na oyeba te bakokipe mwana nga bien te bakonyokolela nga mwana moto akobokolela nga mwana bien songa na sate eza pétition na nga Marcelone oza leki na nga tobotamaka biso mibale songa leo naa na pasi okotikanga na souffrir te okoporte nga secours alors na minute on a besoin na yo na ndako na nga oya kosokipe na mwana nga parce que nous en temps vraiment te ozaza na ndako po yo moyebi commerce nde ezalaka il faut nga moko présence na nga moko ezala na lia commerce nga mona yebi nde nini bapri na nga na otiela parce que talaka aleki na nga soki osuni nga te na place na okoka te bana misala non naza na confiance bana misala te naza na besoin naza concentré na commerce na nga po eza eloko na bandisika mama naoki pasi commerce mais posunga ndeko na yo ozozwa te pongo sona bina epana siko mama naotikela nga na kamo yo te intérêt mwana wa mpe na ote intérêt mama nasinga mama mwana wa yawe okanoka mwa bien nga noyana grâce na retard teleki na nga
atanaki bon maman na âge moko soki ekomi avancé otanga kaka parce que na ba université to mona batata koko ba mama koko ba otanga lokola nga na banda A B C D E F soki J soki G le me ne ata yo moko wona komonela bato boye ko mwana ngai yo ozaka na biso tozaka na bisika bikauki ata oye ozaka na nini mafuta te tozaka bato kokauka siko komema mwana ngakende kuna poka natika na subuye ozona posa obomanga yo ndingaka nga te mama na saloni mwana okenda kenda yo noza biloko okomi trop occupé wana mwana ngana osenga noka zono mwa mosala asokipe na mwana na yo mwana fo na ngana bapasi na eza teke ngalo koteka bakiti mama kotanga eza teke lokwa ngana tanga kate na sima nzete mpona banda classe non non ya kofutula mutu classe fo intérêt moko bo ya kobokolanga mwana ya tayebi kaza koko na ya kotika na ye pa koko na ye ngamo kona kobokole so tiko teko yeko zo ye na meza na lobi bongo te eza par intérêt te za keleki na ngai aya kovanda pa na nga po na landela pe oyebe lobeli na yo ko non mona ko mobunga nzela darling zana expliquer et lobeli no so batie ba jiji ya na za kona na mo o loba kala kona bosante oyebe mama no zona makabu mabe darling tia na pala kono batela kona bota bino pemenga na zamunde te gari nga mama na bino ngambu tuna boti bino ngambu tuna na mabena ngai yo makambo pa ngambu tuna boti bino bokene pembe kota batata na bino oliko kipenga zo na te mama pardon les linges sales c'est là en famille swinga na mwana ma bon les linges propres les linges sales c'est là en famille bon les linges propres ça lave on se soka par ya passer ndenge nini na ndako kuna tiki bokelo mala bokilo no aza na yebi mama musala mikolo ezoni ya ita makasi azozonga mwa leta tellement musala eza makasi nga tellement ewumeli namoni ke nazomona su noko na nga te noko na nga nyoko amela mpo na nga yango nautei nanu kotala mère Janine Kif motema ya vie Kif na Hollande Nicolo loko aza nanu awa yango nakendai kotala ye nabi te nalekela oncle vraiment noko mpe awa oza no bien kimia eza ebongo nakozala kimia te yo moko oyebi noko na yo avandaka na ye moko nakozala kimia te ndenge nazala nga maya nga kaka eloko lesengaka yo noko moni ndenge oyo otalaka isengo yango na ndenge ovandi na libala na ye batila mobali mobali azali lokola nzambe ya se lokola tata na yo na mama biso toboti bino se tobimisi bino liki bino nde bokolisa biso ntango oza na libala ya mayonga oza kobatela mobali na yo oyo aza kopesa yo oza koyiba mama azali noko azali naza kobika na nsima na ye pamba te ndeko ngai ya mwasi abotili nga mwana nazalaka fier ndenge bino ozwi libala oke kovanda na ndako na ye oza koya kotala ngai oyo koki opesi izanga te naza komona bino boye naza na isema yango wana naza kopesa yo tobi batila libala noko pamba te mobali azali nzambe ya se ata mwa disection ya moke yolobaka papa na bana pardo tala isengo yango koko ye yovanda oyo nyonso fiele na ngai nakindeke mokolo nokokufa moto akulema sanduku okufa lelo te parce que yo fumona bakokololo jango naza boye fo leki na ya et puis fo jango akola mpe so bakokololo iloko naza kosenda yango wana batela mama naza kobenda yo matoyi batela libala nabatela makasi omari natiaka ye à l'aise avant nakoma na ndako omari nayaka natuni baconseil noko naninaka ekota libala malgré na napesi mbongo to moni ndenge nini baconseil wana opesaka nga na ebandeli noko na nga ti lelo nasalelaka yango nasimba libala na nga malamu kaka ndenge mama Lili Besa asimba mobali ne papa Oscar Bokolomba malamu lelo na Belgique bakoma opesa bato posa ya kobala kovanda na vie en couple ndenge moko nga na omari tokoma opesa bato posa kovanda na vie en couple donc noko merci beaucoup mais biso toboyi kozwa otanga mpe nazozonga mwa kafe na yo mwa lipano nalingaka te noko nanga azanga mwa sukali na ndako mwa kafe
Django. Okipenda ite. Kaka baje. Akota na kata telefone noko na aussi c'est la charge. Likamute na sepeli kaka. Merci mama, lukende malamu. Merci no kutanda kwa fa moi ça libala toujours la kwa sana kapembeni mubali na. Django yuko. Oui. Kende kokuta papa na bana, ngofande osodola. Lobongisa foyer na bino. Merci noko na ngana CP. Django. Dis au revoir. Dis au revoir. OK. Kako boka na malamu. Merci. Atikala liko tikala tenu. Kacha sepeli ya mtale koko na yema bezawa. Tomona likoko. Merci. Attention. Yo le soir moi. Maman naenda ndio mabiti na yeye tofu. Je la place. Nazoka. Mama, excusez-moi na kwenye na yaka tu la bosu. Na makelele. Pour makelele ya portama elote na ma problème. Mama, oye misama ndi ma actually lika. Deuxièmement, oza mama na ye pas na yo quand on va solution à problème de monsieur. Ni na ki à propos de Barcelone. Na mama kamuka to soigner laka awa azo continuer azo ka. Yango na ye mama, bana waza super avec un développeur ya Malawi. Pour un babeta ya États-Unis puis ya Canada, na ya beta ya mama to préparer le bal. Pardon maman na za mwana. Te ya Barcelone. Atika mobile na mama. Pour à peine toujours bal na poto ki. Yango na ye pa na yo mama. Zana ni sika na ngai o ke na mama mwana o pekisa Barcelone. Atika mobile na mapeko na lingi te pardon mama. Yango mwana lelo na ye na kimia bonzambe ndenge mama Anita Queen ayibiseki nga naye na kimia poso na ye na batrouble okopesa nga espace te na solo baloba na bino ezopesa na bino na makambo na bino mama nazoka mawa makasi mpona bino bana lelo yango bozokende mabala mbango bozomona mpe bala bokomaka na fiere soko bali batie aliasi na lisolo soko mosala bisolo na loboko kabola alors bato batala aliasi me na kata libala kuna na kata bozosala dipota bulu yeke makambo elengi te nga ndenge nazalanga mama na bilotano nazalaka jeune e papa ya bana nanga ozomona basi oyo bozolandaka babango ata zwi makanga okomonaka na kende kuna te mpona nini naza si kaza yanga bino kosambwisaka karte nga na koyana kokoya epi pati esalaka pani nazwa komele traitement bana so ndeko ye na kimia boye kosola nanga estce na rejete yo nga naza mama Brigitte Mbanza soko ye bien te passeport rouge pigeon voyageur a voyager amona bamabala ya modele na modele apesanga conseil mama oza mama oboti ngai omoni ndenge yokola ndenge nga mpe mwana ngo nazali mama obala ngo bozowela wana ozokende Malawi ye mwana nga azosoko mobali na yo ozokimia ti omoni ndenge oye lelo epa na ngai yene mobali na yo poso inga na mone mobali na yo na kosalima soki aza mbinga ndenge nini ata aza dinosaure na kosalima beyebisa ye na boyi moto akosambwisaka na balabala boye nga bayebi nga naza mama kimia mama sociale boyelaka nga baproblème nga na bana kokimaka mabango ekokitisaka te na suka mona nga na koteya mwana oyo mpe teya mobali na mama excuse nga na acte wana na posaki mais le problème est que eza Barcelone alingi kotika mobali na nga te yango moni ngai na ye lisusu mpo wana nayaka na makelele croyant que akotika mais jusqu'à présent azocontinue mama yango nayepa na yo oyebisa ye mpo wana ezalaki oyebi te nayaki osala badésordre a mama oyebaki te mais oyo oyebi déjà yango nayepa na yo na avertir yo oyebisa ye mposo problème eyeli wana otala ngai eloko moko koyela ye te mpona yebisa ye eloko oyela nango ye te mais ngai nalobi nde na mobali na ngai eloko nazoboyela yo ke impolitesse yokanani ozokende kende na liseso nalobi no teya mobali na ye omoni soso azalaki lere nyonso okende na nsima ndako okombele soki ye ayibi soso akende
bato lengo te ya kokombela te bazima na basoso mais ye bango pe bazongiselaki bato wana bino mpe boteya basoso bote kokendela sele kasi omoni ndenge moko pe flèche de ré kasi yango lobi te mpe mobali na yo mwana kokombele atika koya koyiba mobali na ngai kokombele tika koya koyiba mobali na ngai mais yo mpe ndenge eza wana teya mpe kokombele teya mpe soso akeleke na nsima ndako te mpo kokombela azwa ye te soso amoni kokombele akimaka na ye ye kokombele akimaka te ayibaka kokombele azwa ye Comment on se makele na balabala? Na ntina nga makele te mama na bipekisa nde ye. Matalon wana ko regretter. Matalon na kabola mobali te. Na kabola mobali. Bona ko na ko boma mbazo ata soki ya George so ya wa. Mbazo na ko zo sala ya ko sakana. Yo mbazo te. Tuna bambazo. Kaka bina na ko bwa mbazo, boye bitina mbazo. Mbazo yo ko ba moto. Continue. Et puis moi na zana ba courage ya santé, azo akoti bas on ya ko. Mobulu na mwana oso na pesu ye vandandi ata 2 jours na asa mwana mukie kokolemba Barcelone na mutu na comme même na idée que non na benga mama tete liengo la baronne de Genève même si mama tete so moi ezali lukela mata solution mwana njangwa kenata ko pe mata pa na yo kuna comme ça na s'occuper no mal po motungisi eleki tata motungisi mwana motungisi na kona ko sila nzoto kasi baloba kolingisa nel e pasuka ba verre e pasuka mwana yeuti bino pe boumeli on a apprécié parce que moi il faut que je les déjà on est minute comme 6 ans ana l'équité et l'autre parce que oh tu ne sais bien pourquoi je vais les comme ça qui bébé au pays ici là et dans le cas de sécurité na bien le téléphone pas une réponse té leki nanga yo peno kansinga ya na odarling na vandi na ndako ya libala boye nana ba million nana mbongo zotenga na saki ne vandi pembe na boye na kolinga leki na zanga ta crayon ko tata na ba suile na olinga te so na bike na mbongo te il faut bonzimanga mama zomona so na bike na mbongo te so ka benga ki mwana nga darling nga awa boye so na bise na mbongo te mikolo mama mikolo crise économique zo nyonga nga lokwa likamga kuna sala rate na vanda ka omang so ka zui apesi ngai mikolo e mo pe mikolo mbongo wa luka mbongo azolela ka ba crise boye na boye siko nga na kozwa na kofutelo minerval leki nanga ebela nga mbongo pe minerval awa be institut ya moins cher eza nango ebele yoki kolukaka institut moka cher ya bana oyo mikonzi bazotanga nga na linga na kota na mikolo bazotanga bana bata mbongo bana ya biso kona famille ya bapauvre leki nanga luka te ezobima nango yelele alokwa wenze ukate ya moins cher kota sope moi ezate kata na yo kaka osuke ta na niveau osuke liwana okota ta so ikutire oyekoli kuti okomi ko kata mabaya ozwi pela mutu ayelo liputa okati modèle ya libaya kitoko zokene mikolo mwa ve awa mutu pa alati libaya na nzoto esimbi ye leki nanga nzela mokuse oyo kopesa mbongo oyo kopesa vilobi tika na oklase wana bambongo ebelebele ngai yano na mbongo te to bozotungizanga bozotraumatize nga bozo traumatiser nga leki na ko ko émotion na ko ipona na mbongo te bozo mona lokwa na zo boya ko kabela no nzoka ezate nyoso wana kapo na sengi mais franchement darling wa mutema mabe à chaque fois biso to yaka sengo kaka ezaka doléance olela kaka ata mukolo moko to répondre biso na ba demande na biso point ntu botama ka biso mi balenga na landa yo na maman mukolo nga benga ke pauvre maman wana yango biso vraiment c'est surtout ça là oh wana mama kamwa maman abota yo ti yamba bini nga en plus na sengi ope mingi te na bibakisi na kaka $100 banana banda osengo $100 ana lelo so 3e mois yango ekoki problème ezate ezande te Barcelone ezate na comprendre na ngaki ono na souci osuna biso te au même que le monde en Barcelone a tellement qu'on a mis là on a d'accord n'a que c'est moi ata $1 ou ya pamba benga mbwa singanga mais na okata classe oui na okende susu institut te na okata bacours maloba minene non kana kinga à chaque fois ne toujours voir na singa mbongo wana mbongo te mama la nzala mais na yo kuto ye darling okota ça qui est loso ba carton soso ba carton ngombe Barcelone o ma tiki déjà mbongo kuna ngai na kaka kozwa est-ce que ngombe kene na mbongo
faut maman to lié te deux jours to la ligne zala na basaka loso ato opesa maman te pourquoi pour diviser que ta na barça so ta des soso hein donc on na maman donc yo provision au bien calculé eh au moins il y a que provision au sombami eza pour 1 mois 2 mois tozaka ka 3 personnes ndako c'est qu'on a divisé provision wana pour essayer kaka quelques jours bien une semaine 2 semaines pour na yona maman ngali balé kufa eh mara boka ngali banda yo sepela problème ezati comme yo ya darling non na wetika la ka non donc Nicolas non et non monsieur batima ezande problème ezati mkolo mona ngana ndako mo finga na pete ngana présence de moi mo baïse ngom ko etusenga soka na monika présence de bino doléance so na monika boya jamais qu'il y a darling na elo ta moi $10 net au Barcelone ah tala jango sisa kanisa ba jouer na unaza cuisine okandisi yango olanzinga kuna ah Shiloi nzamboyo ngai nakomi nasuka makanisi mpo bato natyelaki motema lelo badesevoir ngai motema na ngai tonina elika mpe bilaka neti Joseph oyo bandeko na ye batikaki ye na makanisi ya mona pasi yo Melikiaranga izali na yo nzambe ya lola ye molilo banwelaki limabe o nyonso tiaki likiara moto ye moniso a celui qui s'y confie à l'homme moninga ye malheur à celui qui s'y confie okomika souci kolelalela kwani nana lingi oboye te mama omoni soza makasi ata tona tona eloko te esanga bien yozali moka calme nga pene naza boye mama nakangi maboko te naoprépare makambo na ngai ya oke Malawi to badeve lotere moko baobetisa wana mais yene eza ba États-Unis te Malawi so esimi mama nakende manda osunga oti asa ozoyeba te pourquoi nazozala na susi nga naza nango eza mpona yo naza na susi no makasi mwana surtout oyo eza ya nene oyo ya suka ozotanga te nga mpe naa na mbongo te mama nayebi te nasala nini naza mpe na moto akosunga ngai te oyo na age ya mwana aza lokola yo naza na esengo nabana kosekaseka nazozalaka na susi adefois soki oza te nazolelaka elo nalingi te na yango wana mama yo momoni condition tovivre ye darling ala mbongo mais à chaque fois explication ye darling à se permettre na ye anzimi na ye ngai na kata classe ye aomona mbongo mais pas biso azaka na mbongo te siko mama moto osunga biso ye wana boni osunga biso tosani yo kolela te yo kutuzala makasi popesanga makasi na ye bandeni osala nga naoke na Malawi nofanda kini te peme na ye darling mama nofanda te aza motema mabe nayebi kutu te est-ce que vraiment azala ya na nga est-ce que darling yo moto bota ye amasola lakisi photo ya darling ya un jour aye monene po akoliti aniokolanga na mafuta mbilaka po avindu muka aya mwa monene basouffrance na moni na darling bato nyonso bazosekaseka ngai mwana mobimba mokie boye ndenge nini pakolaka mafuta mbila tiaka na ngola bilamba nyonso nzulukaka na mafuta mbila likolo ya darling lelo darling azwi moto azosunga ye alingi kosunga nga mama na ye te mama kolela te oyebi nga na vi na wana osepelaka na ye darling te ntina okufa est-ce que mama okoki koimagine ye darling abenga Karine Manessa british ebisi ata Barcelone na mama basengi omongo kopesa te baza mitungisi balingi koambete ngai Karine Manessa kosunga bango te oyeke na bengi Karine Manessa esinga no Barcelone nga moyena ntina bino eza toyebi bie nga naza camarade ya darling apekisi nga napesa bino wana makambo ya famille na bino en tout cas soki kosenga bosenga ngai te na bato bakoki kosunga biso mais ya darling azoparvenir kobenga batapoto mpona nini aokangela biso baporte partout nga na vi nanga mama na osunga ye darling te oyo osala yaki ndoki ata ye osunga ne biso te atikela biso chance so tosengi ata bato mosusu bata nzela basunga biso est ce que ye na sens ye darling apose acte wana naobenga otune te naoloba ne eloo te mais nga na ye naovivre leka na silence plus jamais. Donc à partir de ce qu'on a l'ongwa ya nanga
nga kuna buleki msu Karine Manessa so tindeni nga mbongo na kokokenda te na école na foot na sisi ba classe na salle d'examen na ma mais ba ki okatela ndinga makasi bon à partir à Londres attends les locaux classe il n'est jamais trop tard pour apprendre maman na temps à souté maman la vie na mana gérer na temps à les souté na moni classe elinga te et alors c'est que signe des animés ça tant on se rappelé dans au moment Angèle de Liège en dans le bisangai que non Darling na Omar couple na bango intact na mona qui a constaté et ya dinga mingi ko benga au palata toi qui n'est pas fâché. Parce qu'elle a profité de la mission madame. Pourquoi tu l'eau, l'exemple nous vous aurez coupé la mission, le fâché lui coubanate. Tu sais pourquoi on a soufflé avant que yo aussi lisa? Parce que naïba est déjà que ozo komakana point wana. Omar, kobala izaka sentimentaire. Je ne crois pas que mon cher ami tel que tu es là, au sala kiango par plaisanterie. Non, je ne crois pas. Donc moi j'attends moment où Koko Makinga na ko zo moi si na balé, c'est tout. Écoutez fâché. Comment il va raison nous puis ça trop. Fâché yo chérie. Oye bi garçon té hein. C'est oya za mutu ngani to kolibu ensemble. Maintenant tant to kola, nous avons dit mon boulot le kola na mambo basi azalante. Et curieusement, tu connais pas tata boyé, tu as explication sur Pissanga. Mais peut-être pas d'argent. C'est une question de réputation. S'il te plaît chérie, peut-être à Zozela pour Abala, peut-être Zozela que Mukolongana ou to légaliser mariage na parce que peut-être les soirs c'est la chose de balani, to la tu pété, après les soirs proposer ce ça va pareil. Voilà. Mais oui, peut-être. Voilà une femme qui réfléchit bien. Les deux faits papa oui. À ça mariage na mon mari. Après combien d'années? Et le petit bisou sur la Daka, par exemple, papa, oui, Mbappé a son âme, mais le petit bisou sur la Daka, donc ils ont engagé avant d'année. Tu as besoin de légaliser le mariage, dans la commune, dans la famille. Après, tu peux se fâcher, encouragement, donc tu encourager, fâcher, on peut baler l'exemple de bisou. On peut péter, c'est ce qu'on a dit. On peut s'en mettre là. Na bateau, bala, ta péter. Na bisou différence. Non, on a un côté, mais on a l'état et puis bango. Mais you basu you bati au échantillon la balabala. Basu bas lem sur bateau aussi balata ba pété. Bas na bazo quand même sur bin malanda comme balana. Toi tu es à l'aise. Mais tu dois encourager, fâcher, même si elle est à l'aise. Même si elle est à l'aise, mon cher ami. Non, je dis au contraire. Nabika il faut encourager. Abala, c'est mon frère. Dernier qui m'a Bala. Encourager ma mossa biso. Tout ça ne m'encourage pas. Ayambinga non na côté directement ba attaque le comme tala pas un problème. On est d'accord. On monte asika. Na ko monte asika te mais quand même. Tu dois te marier. C'est pas bon yo ya biso. Il y a bon na lobby bon occasion. Ce n'est pas bon, ce n'est pas gentil. Mutazaki na basi belé yeyo. Et bonne année bien. Ozobo bala pourquoi? C'est pas ça. Ozangi yobe ozangi ni ça. Yebi na repoint. Dembo le ko ba deuxième fois ou yo ko le bilan. Ah to le bilan da zala ko première fois confirmé ozangi bi. Tikanga kimyo. Kaka ngana yaka mona kayo ata mkolo moko te oya kotala mikolo le ko déranger ga leki na ngai vraiment naza ko kaniso mingi to lobi na vande na zo raisonner ngabi bilale l'air to zalaki na bana mike to zo ko ndeba mbuma maboto bilale zo bukila ga mbuma liboto lobi na za ko lobaka kombono awo na kanisa ka yo mais tension zo déranger na moi c'est bon dali azabu yawa te kwa kipen hein. Qui n'a vraiment ma cause. On a évité ceux qui n'ont répondu au début. Ngai tension so déranger na ko zanga. Dans les pesa ngelo. Na évité ceux qui pas na pesa yo. Ngai ya kila ndako bongo so kwa yo pesa te. Oya mutamina yo na. Ngai te. Te na ndenge mabeta ye pesa repa na yo. Ngai mwana yake kutala ngai kama te pemwa hilo kwa tikini ngai. Ebo unakaa mwa hiyo tension za kutumbisa yo. Ai aza pesa yo hilo kwa. Tika kukosa na makambo. Na kosa ngande yana na kosa likambo. Ya solo wana. So on peut s'attaquer des grands zambia pambola mais ngana za mama na botiye
bana oyo ya basi so comme na âge wana comme camarade ya maman mais ngana de ndenge na yebite darling na sala mwana wana nini apesa kata centime moko te oyebi ke ndenge ngana zali awo batension matanga te ndenge ni mwana oyo muke na zane mwana tsuka na moko leki na ye apesa kata 100 francs te balongole route la classe azotanga te mama ata kutu na lobi mobali bazovanda na ye abala ye te mais mobali wana kipaka ya 100%. Menga mama na ata 50 francs ya pamba pesa ngate mpo nzambe limbisanga nazoba na ndenge mabete me akanisa sosola oyebi soso avant koma soso bandaka na maki akoti na maki batotoli yende abimi soso ngande mutu nakomisaka ye liki pa koma lelo soso ayoka mawo naza mama na ye ya makambo oyo lubi na ngai na kamwe pamba te ngai na ndenge na yebili yo butili ngai mwana na ngai wa ndenge za ko ya kipele ngai na za ko kama yo lubake yo moko ko tonza ko fara transfer pesa ka yo iloko et puis leke ne balongoli yena classe dali na za na mbongo et puis ngamo to le yibisi yo na jipi za kutambula na mo oyo mubadi azotambula na jipi mubadi pesi ye ngai ngana kufa na ngana pamba ngana voa ngana lupango la tala kamere telemina dibosa ngatala mutu aza kokita volcan eza koya sobota darling volcan ngai makambo kolakila mwana mabitele te nayoki pasi kobosana ngai tolo oyo nabota ye na se ya volcan bato babendika te mamo azobota bobende pembeni volcan 4 ke boye boko darling ndamonanga pamba koloka mwana te ngana kokutana na ye na kuyibisa ye bone oza kutika mama na yo boye nandiko na ye ya mwasi aza kutanga te soki nakutani na ye na kuyibisa ye endala sa noko na ye uza kukipenga ye bongo mama oyo mutai endiko na yo ya mwasi isali ngaphatha ya makama oyo kobota oyebi mama moko soki azosala bilanga na ye atimboli aloni biloko mpe boti ebimisi mbongo me na se esali eloko te epesi naloba nde napesa na ndakisa nini mbala langa oloni yango makasa nango ebimi kitoko me na se eboti mbala langa te okoyoka motema pasi ebela bamoyi ebela bambula ebela pasi oza kotombola mposala combien de fois mwana onga na boti darling asosola naza ototika sije wana eleki na ya obiki eza na peine moko bini badobi na kotala te siko me madame ndenge abimi tozokala te azoyeba te eza nani naoki bongo mwasi réseaux sociaux appel normal mais la personne je ne connais pas mais faut nous en faire le téléphone maman nani oza na besoin akati donc je connais pas les numéros et bengi oui abantu le moment de compréhension comment va dire ngai bon et on joue reconnaître pas tant pour monter c'est numéro et abenga na numéro anonyme c'est un numéro masqué on a faut vérifier que il faut se manier dans les calmes donc on va bloquer tout sur le lobby na café on a 6 de Liège coin avec sangaka lo moi boy non fâché moi benginga donc azofinga ngai et puis madame atombo qu'il faut être très prudent avec le roi là moi mon cher ami yosa camarade nangai on a celui dans un problème na ko kele par 4 ou 3 chemins et ça les lots ils ont dérangé là vraiment à propos quand même tout ça là qui m'a moi si oui j'ai trouvé une fille ah bon et elle est aussi belle c'est une bonne chose hein? Oui je savais que tu allais encourager donc la fille elle est aussi très belle si je peux le dire laisse-moi rigoler un peu avant qu'il n'a avoué la personne en question. La fille c'est Barcelone. Barcelone? Oui. Barcelone. Barcelone, mon quoi, c'est mec c'est quoi ça? Hein? C'est quoi ça pour moi? De Yungo, on côté la famille et moi c'est là-bas. Hein? Mais qu'est-ce que ça fait? Voilà. Et l'autre fois, on a fâché. Autant que comment tu peux avoir des idées comme ça? Hein? Comment tu peux avoir des idées? Non, ça je ne peux pas te permettre. Il faut tout ça là-bas, le passé. Peu importe le passé. Pour quelle raison?
Les qui a moi, c'est yo balai, yo camarade. Donc, on a tout le monde. Non, ça ne passe pas. Ça ne passe pas, je te dis. Barcelone, je ne paye pas. Non, qui pour Colingate. Hein? Pas Colingate. Bah, c'est pas fait baser bien dans le monde bonté. Non. De yo misne ce qui donc à chaque fois tu viens ici, ce que awawa, donc misne ça rend pas naïf. Pourquoi comme ça là bon? Au présenter un Noël comme quoi? C'est une belle fille. Hein? Au lieu à s'imiter. Donc le lomoni Naomi, oh ya pembe nanga comme ça qui toko pour na yo. Non, non. À ça là à ça là présenter la présentation après c'est quoi ça cette histoire? Bah raison sur le écoute mais Omar na évité parfois il faut continuer à casser aucun ko changer discours c'est que dans aventuré est-ce qu'on peut changer discours? Non mon cher ceux qui pour la norme ça ne passe pas. OK tu changer de solo tu garder relation sont trop bien colingate tu ta relation pour le camwana celle-là c'est vraiment ma petite sœur azali qui a moi c'est ngai n'est pas comme les qui nanga donc ils ont pour le commun parce que les qui nanga propre c'est comme ça. C'est ce qu'il y a un jour que Ngana Lingi film Boya Libanda et arrivé que la fille wana salinga mabe, qu'est-ce que tu diras ensuite? Bolingo bon, qui t'a dit que ce bolingo le mois ci, bon vivre kaba rose. Non, il y a aussi des épines, il faut supporter. Mais c'est ça l'amour. Oh, tu sais quoi ça? Au fond, tu n'as pas le bien mon cher Nazana le Kamba, c'est ce qui me préoccupe et à la fin que nous voyons ça c'est Barcelone. Au cela les soulana tu m'as bêté. Heureusement au solo même l'absence à chérie, il y a madame. Et ce madame Azaka yo bon. C'est nga boy elem so ya pena d'accord. Toi tu penses que Darling a koko ya? Ah, Darling a kolina. Jamais yo katel solo bon. Il bana yo zonga kate nzambe na nguya kisamite. Maloba nyonso la kakinga ye mosali na yo e koko kisama. Projet na ngana zakinde wana. Mungu sote kana biso na atana kinzambo ete na sekibanza moi tande azaba wana na nini na kama tumo. Yo uzakima na kama kwa leki na ngai. Makasi biso zakina ngide wana. Ata bandeke pamba na balance pierre no neza kuboma wana. So bo mi 30. To tiango na basinga to tie to teka 10 yo bito ko zo peta 5000. Touche même na Rome. Uzawasala mitambo banya. Ukuzongela te. To sali kama to kada to taleki na to zakane sima kovana kishasa te. To tika ba bien na ba zamba kuna na bamboka. Eza pona bien na biso moko. Na kuzulu pe moi c'est à partir o ya normal. Yes. Ngana zana mnoko solo no mwasi. Atena ningo zulu moi ça. Na lobi oyo ndo lobi le kambu ya mboka ya kusala ilanga wana ndo lobi mala. Mais côté ya kuzuye na ngapo mwasi ngamo kona zana. Te moi sur la mona ki apembo na lingi. Yo koto za kuluba kusala bilanga mengana zana pusa na sala balisiba na zamba. Voilà, oyi kika papa. Bien. Na somba bangolo na kaye ba mabundu. Uzo ki de wana tikalo no bisaka pole. Mais yangwana na yili na yebisa yo nde ubandeli ba olukila ngamwasi. Mwasi lokho. Kuna soki bambisi wane koli batu ba pepi mai. Tuteki bambisi. Uza kumona teke mbongo wane kusalisa bisa. Ngida kitoko kana wana kozaki na ngote. Oli to souffrir kana kisasa ndenge na zo souffrir ya na yo. Na sala kaka nana kupesa ngana kena na sala to. Siko to sala voyage to sala ndenge photo le quand même moi $50. Bon na ba frère que vraiment bon le transport vous écoutez na ba 10 000. Mais ngala dinga ki ngainde na kumana. OK. Oh, et moto facté na mai. Papa yakana na ndenge mabete yaka omloko ya mwasi na omloko na toi pesa portion mobile au moins vous appelez ça mon akazi moto makasi o ya dérange ka mon akazi na yo barsa moi c'est que to kutana mobile Papa ndenge ozaboye yo penza ukoki na barsa kupesa ngai ya note yuko yezala matoyi na ngai et puis na mutima ngai yo koki na barsa mwana lani pembela ngai tala na lubote ya mwana na yo mutu sa kula finiti mukusa kula finiti okani kutwaka mwasi ya mulai kula barsa papa pesa biso mbongo di bana papa te malembe pesa mbongo di bana yes malembe na lubia pesa mbongo di bana oyo yo ngili barsa ngai yo yukaka noko na ba mudali ngai oh ya la liba mana ba et ça fait bien on a ko ka ngo pe ba photo pour on a dans ta gueule de
naza moto adeve lotere nakolia bafoto na yo nde nakokosalelo makambo mpo voyage okende malawi mpo baza mpena na posa bato ebele plus de 350 personnes soki lokola bataille na bino ba age boye esala bien lokola mpe namoni occasion malamu nakokangwa ata 2 photos mpona makambo ya voyage omoni bato baakende États-Unis basenga $5 mpona bafoto oyo me ngai naosenga kaka $2 yo lokola tema kilo noko ya baksa nakokango kaka te nasalelo oyebi yo oza tete lokola ane oza lokola ane ozoba babie bokilo papa oza bakilo ya makambo ya bokilo wana yo président malawi komonena mpo ozobengaka bato na loterie dvya malawi président malawi oh mama namutu nosala makambo ekende kuna vraiment président malawi kasi watara ndenge aza wana ye nde moto asimbi malawi mobembe ozomona eza na maboko na ye nalobi président ezotanga watara wana aza ya Côte d'Ivoire eza ya malawi ozoloba wana nzambe limisanga mama na botala eza Barbo Laurent Barbo ye wana président de la ayebi ta koloba Bagbo te Laurent Barbo ye wana yo baprésident ezotanga ezaka ya Côte d'Ivoire wana ancien président wakangaki ozotanga Laurent Gbagbo wana toi ozwa biso lokola bana mikete lokototanga te o malembe ngai kokutata monene na se nakoli me nayebike bakonzo nyonso yo totanga eza ya pays wana Gbagbo nayebise yo toi na mwasi oyeli aza na tai na yo te epuis nakamata enveloppe na yo te nalia iloko na yo ata moko te ezala mbala suka kende koluka mwasi omoni lituko mbala nsima soko ye makale kozala mai ya moto kozala tokolatisa yo angula tokosala lokwa soso bazolokola bapoile bapline ale bima kende torespecte kende na malawi na yo bino batakokobokeaa bima natakulu yebisa yo bima yo bima basi kuyo ayokaka te mpena lobi leki na ngai nayebi te soki ngakufa na maboko na ngai yonde yo moto okomi koyamba biyamba akotisana bengi aza kotomelanga babagibo aza kotangelanga soki bawatara soki banani ondoki te bana azolinga kufaka na nzoto na yango yo lupango yango ekomi joue na moto aza mokuse lokula tonga oza koya koyamba ye abengakanga antuka basa mwana ndenge azosambusa ngai mwana mabe soki mwana mobala oyo mobali to yazwili ngai eza likolo do kiola akekozwila nka kiola malawi yo kokende nayo yonde moto kokende malawi okamati mwana otokupesa ye mutu aza lukule finiti nakende malawi na tike nanga nakokende na develo te o babigibiti bazoka basambusa bana bato bakosa bato bastele faya pambola lupango oyo bana na yo pasi. Moi, je voulais à ce que tu aies un restaurant ou dans une terrasse, mais toi, tu as voulu que moi, sur le ou bien une responsabilité parfois. Je crois au Naobetilayo, Barcelone, ils ont histoire. La salle va défiler belé, nanda kuya. Il y a 35 vidéos. Laisse-moi te dire que nous sommes souvent une belle créature où Zambé a crié, où il parle donc, excuse-moi de le dire. Bref, je pense que yo ozala maman ya bana nanga un jour. Donc moi si kitoko le roi yo tango elo moi matinga na motema et puis nazo hésiter koloba. Donc les a péché. Fallait kaka na avouer on les a conseillé vient ngai manusi ya sunda les banquettes à pesanka ils ont fâché car il y a quelque chose. Donc il faut avouer parce que mon qui ça mon amour. Franchement, je suis jour. Barcelone est-ce que il faut dire non tamboli moso moni olinga
omoni basi mosusu te oza mwasi te naza mwasi me na bomi na ote fashe non wa mobali kitoko oza na yo bien élégant non préféré oyo na mwasi mosusu eza masuka otelemisanga na sa moi oyebisangaki ngai naza mama bana nga na na temps wana te papa basi baza ebele fashe soki otamboli ozwa mwasi abongi na yo nga mpe nazwa mobali abongi na nga eloka na osengo etaki mon frère oyebisanga so babétise oyo toyebisanga te non eza bêtise te un grand garçon comme moi tu crois que nga na kotelema mpona babétise mais non nayebi eloko ezosala yo eza ke naza camarade ya mobali ya grande sœur na yo wana eza problème te mais quand mpe kolongola yango omonanga mobali parce que soki même na soumettre problème oyo epa mobali ya grande sœur na yo akoaccepter non pas parce que aza ami na nga mais parce qu'on comprend que non selon baza mwasi et surtout elle n'est pas mariée donc on dérange lelo te tu as bien parlé ndeti nga bomani naza bo Barcelone akoma kobima donc vivre na ami ya mobali ya grande sœur na nga c'est impossible. Mais qu'est-ce que ça fait? Non, parce que nous on dit non, tonton. Donc nous on dit non, mobali c'est pas ça. Ah oui. Parce que attends, ami, je n'ai remarqué que bolingo ezo circuler. Non, même si ezo circuler na boité. Et là on regarde que bon mais que non, on a envie de bimater, tout ça est kiri. Pas sentiment en autre langue. Je peux dire que mon sang, mon corps, mon âme, mon esprit, mon tout te réclame. Là, on respecte ta KO. Parce que nous avons donc ami à mobile la grande sœur. Mais ce comme Cambodge, s'il te plaît. S'il te plaît, monsieur, s'il te plaît, tonton. Non, il faut n'assister parce que la monde on dirait. Donc, on a la monde on dirait bâtiment sur le et ça la malasou. Il y a personne qui m'a envoyé. Il y a personne. Et là, on télé misé n'inga à moi. Personne Barcelone. Il dit que nous avons balabala. Mami. Moi si aye bakasimae. Soki ozalaki kolinga ye. Ba geste azalaki kosalela yo. Akoya koyeba yango simae. Wana okomi na maboko ya moto mosusu. Bolingo nzambe atinda na mokili. Ne dépend pas na bolamu yozo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezo dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu